Mbote na bino bandeko, eza wa bino mama Harriet Kilumbu Shembo TV atelemi lisusu po apesa bino mbote. Oyo bomoni deja liboso bino boyebaka soki bomoni boye eza nde elubu ee na ba nzete ya pondu na maboka. Bomonaki nde na episode awalandaka oyo alandaka nga bien penza na ba abonne na ngai nasalaki episode mosusu nde nake kobuka mwa pondu na ngai na mwa bilanga na ngai ya moke. Nabimisi mwa loboko moko ya pondu Na dongoli yango, na kalingi yango, na dongoli, na tie yango na liboka na nga, na tuti. Awa sikoyo tozolanda sikoyo episode 2 yango oyo, nakolakisa ndenge totuti pondu na biso yango oyo, nasi na tuti eza na liboka. Po boyebaka eza pondu ya bilanga, nakolobela pamba te, ba nzete na yango yango oyo nadongolaki pondu. Ba nzete oyo lisusu ekosalisa nga na kozongela yango kolona po ebotela nga lisusu pondu eh, baya mwasi. Elengi ya bilanga oyebi bilanga ya poto soki osali ezalaka gout ezalaka elengi na Congo ntango babanda kopesa bino bapondu boye bapondu boye ntango babanda kopesa bino babanda koboyaka yango ya baya mwasi balobi eh, ngai loso na pondu te kafuna me awa ekoma posa mama pondu boye posa makasi oyo pondu mpenza fresh ya bilanga na kati ya pondu na ngai oyo ntango nazalaki kotuta Natiaki poivron, matungulu, ail, nakatelaki yango na kati, poivron vert. Biloko yango nakatelaki yango oyo. Nakatelaki poivron vert na matungu na, na pondu na ngai. Nakatelaki poireau, matungulu yango oyo. Nakatelaki poireau. Napesa mai moto na, na nzungu mosusu nazolambela na kopresente bino. Nakati bomoni ba legume na ngai natiaki yango oyo. Toza na ba ndembi na biso matungulu ayi nde esi natiaki yango deja na kati ya pondu na biso nasi natutelaki toza na nini na kotia yango jimbo jimbo oyo eza crevette okotia jimbo ya mbisi mpo crevette yango moko eza mbisi sikoyo eloko ezali base na kotia oyo thomson na biso thomson basala yango na tomate Ezalaka pe ya lui pe na tomate. Bino boyebi Thomson. Bana poto, bana oyo tofandi na kati ya Australie awa, kombo ya Thomson yango na anglais. Mutu mosusu akotuna bi mama Harriet, Thomson yango opesaki biso yango wapi? Yango wana. Soki oke na Woolworth, na shop na biso ya awa ya Australie, otali kote batekaka ba sardines, okokuta yango eza soki ba 4 dollars quelque na banzi. Oko soki olingi okozwa oyo ba ya ya l'huile soki olingi okozwa ya tomate mais nga nde nazolambela pondu nalingi nasalela yango na tomate ata na pondu no soki olingi otia ya l'huile okoki kotia soki oza na tante ya kosala thomson obimisa yango na frigo okatakata mbesu mieux vaut somba ya oyo ya kopo esaka pe elengi Ata soki olingi yango te okosomba pe plus cher eh botie ya mwasi eza kaka ndenge moko nakotia jimbo na nga ba legume na nga yango natiaki nakotia na cube magie kaka mibale ekoki na oyo nakotia te nazo presente cube magie oyo nakotia yango oyo to utilisaka su ba cube magie mingi te pona ba malade ba ya mwasi muke kaka awa sikoyo pondu na biso tosi tosili tosili kotuta Ebela pe mingi te ekoma bwi po boyebi ke euti bilanga eza fresh makasi. Soki pe ebeli mingi na liboka ekokoma mabe obebisi pondu ekomi bwi. Ba nzete na ngo yango moyen atinda ba ya mwasi mosusu eza te ooh balukaka ba nzete ya kolona nakomilonela nga moko. Mwasi faut kozala courageuse. Na a part wana pondu na biso tokolia yango na nyama. Nyama na biso yango wana totia ngo Totia yango dejà na moto, nakoya ko presenter nini tokotia nyama na biso. Bon, nazwi nzungu na ngai yo, nalongoli mofiniko oyo nakolambela pondu na ngai. Nakende yango pembeni, pondu ezali nalongola yango na liboka baya mwasi. Nasokola maboko na ngai, nasi nasokolaki mais il faut kaka tosokola mpo nazolongola yango na liboka. Kotuta pondu na ngai, nasangisaki biloko nyonso, matungulu, poivron, ndembi, ail, natutela yango esika moko. Soki olingi mpe kotuta, okoki kotuta yango, otuti kaka pondu ya pamba, oye kokata ba matungulu otie yango. Oyo eza ça dépend ya modèle olingi. Nalamba pondu ya modèle na modèle mpe eza pondu mosusu mpe kaka na ndenge nasepeli nalamba nde nalambi yango na presente bino. Natutelaki biloko nyonso, natutelaki poireau, matungulu, ndembi nyonso na kati. Awa sikoyo natie yango na nzungu. Nazobimisa yango na nzungu, natya mai na liboka ndenge bobaka bato batyaka mai na liboka na Kongo. Soki omoni olobi elengi ya pondu, omoni nde nazobalola. Ata toza na Afrique, toza na poto, ifo tosalelaka nde tobanda kosala na Kongo mpo mai na yango wana epesa elengi. Baya mwasi opesa nga 1 minute, natya mai na yango, mai ya pondu yango wana. Natye mai ya pondu na liboka. Mai oyo eutaki na liboka ntango nasisi nasili nasisi kobimisa pondu na ngai. Nde nazwi mai wana, natiaki mai, natiango na pondu, na mesure pondu na ngai, natali, nabi bon, ça va, nabakisa mpe mai lisusu moke po pondu na ngai sikoyo neti eza deja kosangana na biloko nyonso. Pondu na biso yango oyo, nakomema yango na réchaud. Baya mwasi, napelisa moto. Napelisi moto na ngai. Pondu na ngai eza deja kosangana na biloko nyonso oyo, bavegetable na kotia. Soki mpo olingi formule mosusu, kotia solo, mpo pondu ebongaka mpe bavegetable mingi. Soki kotia solo, kotia mbisa kokauka, kosangisa na thomson, kaka yo. Me yanga modèle oyo nazosalela lelo nde nazolakisa. Bon, nakozwa cube Maggi mibale nayebisaki bino, natia yango na kati ya pondu na ngai. Yango wana nabwaki. Nakozwa Jumbo na ngai. Jumbo ezalaka deja na mungwa, cube Maggi ezalaka na mungwa. Nakozwa yango, natia na pondu na ngai. Pondu na ngai nalingi te eyokama mungwa mingi. Pondu mpe soki eleki mungwa, eleki mungwa, epesaka mpe elengi te. Biloko nyonso nasi natiaki, baya mwasi. Nakozwa sikoyo bapichard na ngai oyo, nakotuta yango te, pichard te, nazobosana heure nyonso. Thomson na ngai ya kopo, supu wana ya tomate wana esalaka bien na pondu. Natie, nakofina yango te. Nakoya kofina thomson na ngai kaka ntango ekobela, ntango nakopresente bino na nzungu. Nazwi, natie nde de kopo nde na prévoyaki. Soki natiaka kopo moko, nalinga kotia na mbisa kokauka. Me oyo ezali tozolamba kaka na nini? Na pichard na thomson. Ela nyonso thomson, pichard ezokotela nga na moroba ya mwasi po tomesia na thomson. Natie mwa mai na bakopo wana. Tozolamba pièce moko ya pondu. Soki nabaki nalamba, natia yango mpe mbisi kokaka ngo, ozala deux pièces. Neti eza mbisi, eza kaka thomson, tobengi yango pièce moko. Baya mwasi, kopo yango wana. Nayebi te na baville mosusu, balondres, baamérique, bafrance, bokozala thomson na kopo. Yango ekopesa mpe bien, ekosala bien. Ok, pondu na biso yango wana, totie na moto. Pondu na ngai, nakotia mafuta moke. Nabaki nakosala yango na mafuta ya l'huile. Lelo nasala mafuta mbila te, nakotia mafuta moke, ekoki boye. Tokoma kobanga mafuta maladi. Nakotia mafuta ya mbila te, natia wana mafuta na biso ya l'huile. Bomoni pichard yango na likolo, makambo nyonso na tie. Sikoyo nazwi, nafiniki pondu na ngai. Ntango ekobela, nakofina bapichard, nakofina bathomson wana, ekofina na kati, ekopesa goût elengi. Tokomeka mungwa. Batiaka mungwa mpo eleka te, me ekoka awa. Sikoyo pondu na biso, tokolela yango na mokolo lelo na nyama. Nyama yango ebandi kotoka. Nasokolaki yango mpe nakati yango mike mike. Ekozala te ke nyama ya sauce to nini. Nyama na ngai eza ndenge moko. Biloko nasalaki mpe nakotia nyama na ngai yango oyo. Oyo eza modèle te ke natokisi nyama nsina na ye kokalinga. Non, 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 naosala yango lokola pepe supu, sauce, mais ezala lumaimai te, sauce kitoko. Nyama na ngai eza nyama moko ya makasi te, eza ya pete, ya kitoko. Nakotia to tomate, cube Maggi ezali wana, oyo feuille de laurier ezali mpo epesa ma elengi, matungulu, ail mpe eza kaka na se wana. Totia nango cube Maggi na biso. Nakotiaka cube Maggi moko, nyama eza nango ebele te. Nazwi sikoyo ya biloko na ngai nyonso: matungulu, poivron, ail, poivron vert ezali yango oyo. Nakobalola yango te. Nyama, ntango nakataki, nasokolaki yango na mai. Ntango nasokola yango na mai, natie na nzungu, nabakisaki mai te. Mpo na nini? Mpo nyama ebimisaka mai na yango. Ekobela na jus ya tomate, jus ya matungulu, ya bapoireau, ekokota ntina na kati, epesa chilengi. Tokotia yango mafuta moke oyo tozolambela yango mbala moko, ekoki boye. Mafuta maladi. Ok, totia mwa nani, natia mwa mungwa. Nasi natiaki deja Jumbo, eh? Natiaki deja cube Maggi. Natia mungwa moke, mungwa eleka te, mungwa eleka te, biloko ekokóma kitoko te, eza poison. Mungwa eza poison. Nsima na yango, yango wana bomoni nzungu na biso ya nyama ekoaccompagner na pondu na biso. Tofiniki yango na moto. Biloko na biso yango wana etoka. Ntango ekobela, baya mwasi, na kopresente bino na basani nde bapresentaka. Bomona elengi, pondu ya lumaimai, pondu ya fraîche ya bilanga na nyama pepe supu. Balambi biloko mbala moko. Botala biloko na ngai ntango na tie. Bomoni nga na baloli, na baloli te. Ekotoka, ekobimisa mai nango moko ti na suka. Ntango ekobela, tomate nde ekobela, nakolakisa bino ndenge nakobalola yango. Nakobakisa kaka mai moke. Soki supu eza te, ok, bye. Bokota kota, bomi abonner na Red Kilumbu Shebo TV. Masolo eza wo, masolo eza kitoko. Liboka na biso ya pondu yango wana, banzete ya pondu yango wana. Ok, tolambi te pondu ya fraîche base na nyama ngombe ya mwa pepe supu. Bozala bien, baya mwasi, bomi abonner epa Red Kilumbu Shembo TV. Masolo eza kitoko, masolo eza.